petit na nga mi José la reine, bafana fuati, bafana tiki ya fuati. C'est normal. Malili pe komoya. Na biso na bandako na bino pe boza pe ba mosusu bazanga basi, basi pe bazanga mibali. Ay bokoma koma bolobaka n'importe quoi, mama paradis po yanga eyokanaka, yanga ekendaka. Mama paradis, bomoni mama paradis te, botika mambo wana. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngambo naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Et vous, lelo moi français, moi français. Comment allez-vous? Hein? Bonjour tout le monde. Bah ouais, écoutez le monde mambo neti ba Canada topesi bino. Hein? Ba bonsoir na bino pe kala mingi te bino bonjour na bino pe kala mingi te hein? Ntango na bino etanda kala te. Irène Bopeti motema ya Fego la merveille. Babi leo toyosola masolo ya Fally Ipupa Dicap la merveille motema ya Nana Ketchup Bafana. Eh, eza nde makambo. Hein? Babi leo toyo masolo ya Fally Ipupa Dicap la merveille. Eh, Mobutu. Va Mobutu babi na pesi yo sali esika ozali. Babi ma paradis akiti si so aloba parce que nasalaki video moko ezalaki je crois qu'il y a 2 jours. Nasalaki video na sololaki mambe kelamu na nga Fally Ipupa mais namoni bazaïrois te mo bazalaka na bafufu na mutu nde nalobaki bamelaka batumbaku bomokoma n'importe quoi. Chantal Bola azoluka rando na Nana Ketchup. Oh, Nana Ketchup wana ndeko na nga makila eh, bafana eh, bobungaka boyebaka te, boyebaka tozalaka ndeko Chantal Bola le bomona Nana Ketchup, bomoni Irène Bopeti eh, motema Fego la merveille chi eh, chimene ya bakialos lettre C chimene ya bakialos eh, madaron hein? JDT mamumulu baba boya basambo esi basambwaki ye yoyo yangi yu eh, babina ndenge ya Belgique nabaki kanga convoiturage okanga kaka te eh, ndenge ezalaka Blandino sako sakologie Angelos Esther Angelos babi wana disciple mama paradis bolimbisa ezala so mama paradis akota en direct bapele ezala toye na Chocopiko eh. La femme naturelle quoi babi poso femme africaine aposa bongo neti bachocopike baposo na ye bongo chocopike baposo na ye bongo donc donc fo ozalaka ye eh, la femme africaine originale teinture ya femme africaine eh, ndenge ezalaka Chantal Bola ya babola skin eh, la reine Ngeso ngai naosola masolo afali Ipupa ve nanga Dicap la merveille soki oza na pesi oyo mpe sali Mobutu naye mpa ba bato batiaka bacommentaire wana bato babulaka makambo na ndenge na bino bazoba wana babenga bino peuple congolais na peuple moko ya bazoba. Sala makambo na yo mokili endima yo na ndenge na yo eh, na ndenge ngeso te nakomba Chantal Bola te oyo ekekwa Congo. Poupée Barbine, joyeux anniversaire à toi encore. Eh, Magali Lomama, joyeux anniversaire nous encore. Eh, voilà Alain Bola, joyeux anniversaire. Irane Bopeti motema Fego la merveille ndenge ezalaka nayosola sikoyo. Ça veut dire quoi? Ça veut dire totya bamanete te, totya bamanete te mpo bamanete so ebebima dégâts. Eh, j'ai la bouche top. Namoni kotiaki titre moko mpe mission mobimba ezalaki na mire na ngai, mais yo otieka titre ndambo koluka kaka polémique mare ngokumela mpe kaka mama kokenda bongo Chantal Bola te eh, so ye alobi bamema ngo na ndenge na bango eh, mpo nga na star na reine, tous les artistes congolais musiciens baa bakelamu na ngai, badisciple na ngai. Voilà, naye koyebisa bino bato bolandaka bato, bato botiaka bacommentaire ya mabe Chantal Bola Ngeso, bato bino bosololaka mabe na bato. Soki bozalaka na souci ya Fally akoma mibali na bino ma ya solo, seke boza bandoki. Ye aza na motema ne Nana Ketchup Bafana, mais la Chantal Bola ye aleki mpo nga na reine na ma paradis so na ye naleki mpo nga na posaka so na pose yango wana esalama. Toyaki na lisolo ya yumo batie kuna na buluwe soki na bolonda nyamakor. Donc nyamakor le nayaki nalobaki bien azomérite. Mpo koleka jamais na ntongo moko te na sanza etali dame oyo ofinga artiste congolais hein? Ofinga neti Fally Ipupa na mamu nyonso oyo olobaki ti obandaki na suka tout ya faux. Donc minyama kor ndenge nga soleil na nana ketchup bafana nana ketchup makambo wana kuta yebi yango te mpo na soleil na elobi eh, biso solo na banana ketchup. Chantal Bola Ngeso siko bureau ya Dicap la Merveille yango nyama kor batie nanu kuna bakobomana bango ye te, akokufa te, akokufa mpe soki azebi ya pete ye mosaka azebi ingere afingaki ye wana nde bongo mona be pa alali kao. Sikoyo bino bozokoma n'importe quoi, bino bozoba n'importe quoi. Oui, nalobaki Fally Ipupa aza mobali na ketchup na ndako nde so akomi na porte ya ndako ne. Ça veut dire quoi? L'air artiste congolais Fally Ipupa aza libanda, so balobaki oyo aza mobali ya moto intel, moto intel, botula bokozima na nzela Fally, bino booleka. Ah, balobi na sens Fally ndenge aza aza mobali na ketchup na kati ya ndako, l'air abimaka libanda aza homme public, aza star. Bayebi teke bino bonda kolinga Fally, bayebi teke o Chantal Bola abetala nana nana ketchup mosindo virenga te o wana yaya makila takanga de ya papa paradis azalaka babi maître Maurice Loma respect babizo ayo yango wana losako. Chantal Bola osako no yango wana nakateli yo maître Maurice Loma. Maître Maurice na expliqué kaka bakamu chuchu ba sans esprit, na expliqué bayuma bangoro bobo batoro bambarasa eh, mpo ngai naye nasala émission mpo na vie na ngai Dicap la Merveille Fally Ipupa. Bon, balinga nesi bayaka oye Chantal Bola na nana ketchup, olingi oluka rando na nana ketchup, obino bate nana ser na nga boyebaka te eh, nana ketchup bafana makila bamanga bakabola yango te. Mobali ase bakekaba bino ye naza star po okutana na Fally na okutani na wapi? Bino bafi botulu oyo ya poto so ma paradis aleki asa émission bino esalaka bino bien so ya mosala ma paradis nga bayokaka nga mpo na reine palais royal nde napesaka loi, donc loi nebimaka ti libanda mpo na reine, mpo roi mpe azali siko reine moto atravaillaka. Babi ya na ngai moko Guilain Lokwa na ndenge ya Belgique, Guilain Lokwa babi wana yaya Chantal Bola Guilain Lokwa babi napesi mpe sali na oyo susu Guilain Lokwa mayaya ya nanga mobali ya bogar. So otali Guilain Lokwa, otala bogar, donc mobali adégage, adégage fraîcheur, adégage bapembe moko basola baparfum moko be, donc mystique yango nayeba bato bokomaka n'importe quoi. So balobaki Fally Ipupa aza mobali ya motu nyonso na sens boyoka nanu bien, na sens te bokolinga Fally bazoba, na sens ke Fally aza star, donc aza mobali na nana ketchup na ndako nele Fally abimaka libanda aza mpo na public mpo aza Dicap la Merveille mabilo yoshi trois fois ese mpo bango bazalaka na bafego la Merveille motema Irene Bopeti ye bomone ma paradis na ke na telefone eleli na lola alo alo ma paradis tala nga bi te baza pose Chantal Bolangeso nga soleil de nana na ketchup lobi bafana ye mama mwana kuta koyeba yango te bomba babiro ti ya nyama koro mpe babome te fo avanda nanu kuna fo abeta tele ata 7 ans ata 6 ans mpo la robima epese mayele epese ke ezaka mpona Fally te, mpona bato mosusu baartiste mosusu mpo afingaka susu te. Oui, faut bacorriger, c'est comme ça. Yango ma paradis akitaki ataki naloba na biro afali napesa vie na nga Dicap message mpo nga na reine na ma paradis ya Chantal Bola nga bayokaka nga okobima na nkombo na nga me bayoko te o reine nga nde so na tie na pose na ye na ye na ye osolola nga asola. Donc bafi soki mpe botula nayebi te chimene kela bakelosi, soki mpe botula bafi, soki mpe boza na mpoka, soki mpe ndenge do nde bomonaka taka reine nde nde bomemaka makambo na bino ka ndenge akumbelasi ya sepelasi wana Fally Ipupa Dicap la Merveille motema ya nana ketchup bafana ndeko na nga mongala ya na nga mongo nayebisa bino bala nde mongo kelenge nde Dicap la Merveille ayokaka elenge mpa nana ketchup mpo mongala ata asaleli yoka te yo fo okaka elengi. Donc eza mystique na mamona fo kotuna bakoko bakufa bakufa bomona bamikuwa mpe bakoko mpe sesila ta bafi ya Paris, surtout bato ya bacommentaire ya babuzoba. Donc nyama corps ndenge aza na nde na paradis nakataki loi akozwa ata 8 ans 6 ans. Bon, so bafanatike bayokeli ye mawa comme ape peuple congolais aza mpe congolais, baboma na bango ye te. Bofali ndenge aza nabomaka bato te, bafanatike nde mpe babomaka bato te. Donc il faut amérite makambo oyo asalaki mpo aleka afingaka bato bongo. Bon, neti aleki alobaka ke bon, ye aosala Linda makambo mabe, eza na sens te. Oza nani mpo oleka kofinga bato? Yo nayaka kolonaki koloba ngo, oza nani? Bafingelaka mpe ya bongo te. Yango azomérite souffrance na ye, faut mérite yango, faut bapesa ta mosusu 2 à 4 ans, nayebi te, so bakotya 6 ans, bon, nayebi te. Azomérite mpo te ndenge aza, ndenge azolala na libaya, mpo kuna kwete ezalaka te, ti azolala na libaya. Nyama corps ayebaka bi ah, oyo nyonso mpo nafingaki Fally Ipupa, mpo nini nafingaki star na biso ya mboka congolais, mpo nini nafingaki musicien. Il faut regrettaka parce que asali mabe. Yango maa paradis, mpo monde eza yanga, mokili eza yanga. Mpo na kata paradis namonaki asalaki mabe, basalaka saka bavideo. Maa paradis akitaka te ntina akitaki mpo namoni asali mabe. Ekenda nanga mpe bu badisciple banani bu ale club ndenge ezalaka ya ngenga na buluwo. Sikoyo Fally ndenge aza naza na mwasi na ye na Ketchup, motema na ye. Bino sikoyo bafana bino yango, petit nanga mi José la reine, bafana fwati, bafana tiki ya fwati, c'est normal. Malili mpe komoya na mosu na bandako na bino mpe boza mpe mosusu bazanga basi, basi mpe bazanga mibali. Ay, bokomokoma bolobaka n'importe quoi. Mama Paradis, mpo yango eyokanaka, yango ekendaka. Mama Paradis, bomoni mama Paradis te, botika mambo wana. Nalobaki Fally aza mobala na Ketchup na ndako na bango. We bona komaka papa, papa na papa bana mobala na Ketchup. Le Fally abimaka libanda, aza su mobala na Ketchup te. Akom aza star na biso ya bato ya libanda, ya basi nyonso oyo balingaka Fally. Oui, baza basi ya Fally, babasi na ye teke babima na Fally, babasi na ye teke bakende soki wapi soki te. Bokomprendaka, aza star ya monene. Oui, handicap na merveille. Bino soki bokende wana ndeni bino moni esopaka bino, boyebaka idéologie yo nabengaka bino bakamucucu ba sans esprit. Esprit eza te mpo kobenga mpe petit na yo mwana obota, obenge kamucucu mpo so mwana acomprendre te. Kobenga mpe père no kamucucu, kamucucu eza bongo, sans esprit. Mpo baesprit donc public, bapublic oyo bokomi surtout bacommentaire na sia n'importe quoi, bakamucucu boa ba sans esprit. Bobukana, bobukana oyo akotelema telemi, atelemi, abukani, abukani ya mamba esprit. Bino bokolekaka te, boya ofingaka baartiste kaka musicien kaka boye. Ozanti ke na famille na bino ti kokufa kozwa na mosu mpe na mosu mpe cousin moko lokola Fally te, kozwa na mosu mpe ndoko moko te lokola ale mosu Koffi Olomide te. Voilà, sikoyo bafana fientu na bao bofanda na bandako na bino, boza na mambo osala te, bomeli batumbaku, soki bose drogaka, soki bosalaka mpe nile, bokomi babilobaloba. Bino babilobaloba oyo eza mosala maa paradis. La yanga nayaka na ye, nalobi, nakei na mati na paradis. Donc soki message eza mama nanga daron chime na bakialos azalaka na se, poupe Barbine aza na se, JDT Mamuluba na se, ya yoyo na se. Oyo message oko batelefone na paradis nayebisa eza kofini numéro 1 fiu fini. Eza na mposa chime na finika numéro 1, numéro 2 so na mposa Judith, numéro 3 poupe Barbine, numéro 4 ya yoyo. Biso ekenda bongo na biso. Yango na peuple congolais baza bazoba. Yo nabaki Ferre na Fally nde bamosusu bacompara o Ferre, Fally, Wera, JB. JB atika musique, mais est ce que bango nde basala babeta seben moko, babeta musique moko? Eso mona rumba ya Ferre na rumba ya Fally eza gu moko be, eza na direction moko be, eza na ekende na ndenge moko te. Eso mona papa chéri na vie na biso Ntsone, le roi de la forêt, so mona ekendaka biloko moko te. Lere bozotala bamusicien na télé, boyebaka makambo nini otala. Donc faut ovérifier, otala drum, drum ezokende, ezobima na ndenge nini, otali base, totala ndenge orchestre. Boya kotalaka te na basentiment, bozala na basentiment, bovérifie eloko te, bondi kofinga bato na se. Boza mpe bakangisa bino, bino bato mosusu bofingaka bato, bakangisa bino, bokɔta baboloko kuna, bokende babuluwe. Bato bofingaka bato na bamessage yana, tozoluka bino, tokovérifier bino na basatellite, tokokapte bino. Soki bofingaka bato na baordinateur na bino, tokokanga bino. Mponga nafingaka te, nazorépéter. Ngai nayaka na classe, motu nalobi na motu défaut na ye, ale motu soki okochange, ochange, soki ochange te, ale lufelo. Eh, obwakami na lufelo kuna sika lucifer azalaka na tati wata na mami wata. Donc Nyamakor azo mérite boloko wana, azo mérite yango mpo ah, ah, mbala nsima azwa mayele mpo ndenge aza nana na ndimi te. So abimi susu wana akokota so en direct mpo aloba so n'importe quoi. Na mosu akota en direct, alakisa bino azongeli ake formation koma alukaka akoma chronifianto. Eh, ake akoti formation na akoma soki journaliste, so akoma chroniqueur, so akoma chroniqueuse. Donc ye kaka moto akoyeba, mais pourvu que prendre quelque chose. Ah, nga naza na momoni ndenge alelaki, bozomona bavideo eza kaka azolela. Babi mopao susu vie nanga, mopao mokonzi aye abakisi su plainte. Papi Kakola ye susu abakisi plainte mpo na nini? Kaka na bainjure ya nyama kor, ndenge afinga bato. Bango nyonso bazalaki na courage yana te. Le bureau ya Dicap la Merveille efungoli g ale bango soko bake bango bakisa baplainte ke makambo mpe kendaka bongo. Eh, petit nanga Diane City, oyo eza mosala maa paradis, boya kokompara maa paradis na bino te. Ngai na Chantal Bola, ngai na Ngeso ekeko ya Congo. Donc ngai na kotikalaka nga nga meme mwana na ngai kiti na ngai. Omoni, bomoni kiti ya bokonzi public, nayebisa bino, omoni kiti na ngai oyo nazanga nango ya bokonzi ya paradis, kiti ya reine, ata mwana na bota na kotikela yango te. Kuku, parle doucement s'il te plaît. Ata mwana na bota na kotikelaka kiti oyo te. Kiti oko mokolo kokufa, soki nakokufa liboso ya papa paradis, Nzambe kaka ye moto azwaka molimo ya bato, inshallah nde balobaka, bakobukela nga kiti na nga. Bafanatike, kiti na nga bakobukela nga yango, botyeli nga yango sika bato bakendaka. Eh, na kiti na nga bokonzi, nakokende nango kiti na nga. Ça veut dire que nga na reine na ma paradis, nga so na ye nalobi, bato bayokaka mpe batosaka. Eh, Chantal Bolange soki yoka Congo mpo na oyo bakama basolo mpo nayebi nde babanda mpo taka na paradis. Toyebi ndenge lokuta ebanda te. Biso kuna toyebi lokuta te, toyebi ndenge ebanda te, toyebi mama lokuta te, toyebi papa lokuta te, famille ya lokuta toyebi te, bacousine ya lokuta toyebi te. Do esika lokuta ebima, biso toyebi te. Donc lokuta ebimaka na monde de ténèbres. Esther Angelos, Chantal Bolangeso, c'est comme ça, voilà. Nga monde entier, monde entier eza te koloba lobako Europe, Afrique te, nga nyonso wana mama paradis, mokili na nga. Eh, la tosalaka mokili na Nzambe ezalaka bongo, mokili na nga. Nga koya te na nsima na yango ma paradis te. Nga bayokaka kaka Chantal Bola, eh, ma paradis, po jamais na na photocopie, nazala jamais na photocopie, nazala mpe na motu te, nazala jamais na moto akokana na nga te. Nga naza kaka boye, reine ekekwa Congo, stati la reine Ngeso, sapin de Noël, mama paradis, famille présidentielle. Ah, public na nga, nalela bino mabe nde bino bolelanga mpo namona mo nde bodefanda ma paradis. Ma paradis so mikolo, ma paradis asala bémission te, bozala bien te. Public na nga, si nayebi, mais naza fo comprendre ma paradis, tozala mabe belo asala na paradis. Da botika babilobaloba mpo nga bakoyoka nga. Bomoni soki boza na soni, bato bo basoni ngai nasoli na Nana Ketchup, bafana tosoli bien, tokopeye bien. Apres naopesa message moko na mambo oyo ezoleka na internet, mpo nga na ma paradis ezaka bamakambo na nga fo nasala yango. Ndeko ya mwasi, vraiment kote wana, vraiment fo mpe bakobangaka bato, bobangaka bato, bopesaka bato respect. Eya te soki oza na rando na sere na yo moko boye, soki oza na rando na ndeko na yo moko boye, fo okotisaka basi ya babos na kati te. Mabe nakoki na bamessanger moko ezoleka na bapage, soit disant babotoli ye perruque mpo akepesa Nana Ketchup. Mais bino boza na bafufu na motu. Nana Ketchup obi aza na combien de perruque? Aye asalaka ko baperruque. Nana Ketchup ese alataka perruque ye ye mona biloko, biloko kaka ya basa bastar, biloko baBeyoncé batiaka, baRihanna batiaka ye ye bongo. Oui, mpoza mosa Mobutu efali Ipupa. Koma perruque na yo bakobet so babetaki yo, soki baboteli ko na bitumba, bakopesa ngo Nana Ketchup na sens nini? Boyebaka ya mo makambo so boleka na public, mambo oloba ya mo fo boyeba. Eh, boyeba mambo koloba yango na public. Ese motu moko ozwa perruque ya moto ake apesa ngo na Ketchup, eza na sens ebe? Mama paradis, eh, la reine eswaka bango te. Eh, nayeka naloba vérité mpo nayokaki ngo ozolekaleka. Baangelu baotongatonga ngai, ah, bozotongatonga nini? Bazoboya mama paradis ayoka ngai. Qu'est ce qu'il y a? Eh, nga mona ye na bi nini natali nga, ah, bongo perruque oyo bakopesa yango Nana Ketchup bafana na ndenge nini? Mpo ye atiaka mpe perruque te. Donc eza mpasi mpo na peuple congolais, eza mpasi mpo na bino. Yango Congo oyo nayebi te kobonga te na babato lokola bino. Na Congo ebonga bato lokola modebidali na bino, Kongo ebonga ndenge nini? Boza na motema mabe na Kongo, bwa motema mabe mabe. Mpo avo Kongo wana ebonga, fo mitema na bino esukwama. Otala bamvunzi nde bakendaka. Botala bamvuzi na mboka bato nde bakendaka, botala bomonaka bango te, ata bachinois na bomonaka meme bazairoise mpo kende osomba pondu pa mama boboto moyo ozokota epa chinois, otiki mama boboto kuna, otiki tukini kuna, oke kuna epa chinois epa mvunzi, okeluka nini kuna? Mpo biloko na bino nde eza kuna te, biloko na bino nde kote oyo, me yo kokotela chinoise mbongo. Peuple congolais, ingeta ko mpo moko mosusu bokocomprendre te. Mama Paradis abaluki, akomi combattante, baangelu tout na paradis, mpo mokolo wana nde kozala nde Kongo ekobonga. Tomonaka yango. Ale, botiki makambo, bomokotela meme bato mosusu na bandako ya mitema mabe. Moto asali video na ye, vraiment bino boye kosala makambo na se, bozalaka bandoki. Kongo ekobonga te. Kongo ebonga ndenge nini? Moto alobi makambo basolo, ma bino fo botya bacommentaire ya lokuta na se. Pourquoi? Ayebi bino Fally bena na Ketchup, ayebi bino ese koyebaka ta bino, surtout bato ya bafaux profil. Ayebi bino? Ah, nga nayebi ka yebi bino te. Nga nayebi ka kuna bayebi ka Chantal Bola na Mama Paradis, eh? Na la reine Ngeso nekeyoka Congo. Ah oui, mpo nga nayebi Nana Ketchup bafanda mpo nasolaki na elobi na telefone. Ah oui, biso solana basa baFally Ipupa Dicap la Merveille. Siko bino botula abi kozwa mobali ya star bongo, oyebi ye babanda na ye kutu avaki mobali nakoma lelo star bongo, akoma Nana, akoma Fally Ipupa Dicap la Merveille. Bozalaka bandoki. Ye koyoka nga, koyoka bino te, akoyoka Chantal Bola. Oui, Irene Bopeti, motema fego, la Merveille, Cyprien Nzolo, eh, wana apesaka biro afa ya Dicap la Merveille na maître Manix, baza ebele. Nayebi te, bozalaki na posa nini? Bazwa nyama koro bakate mutu te wana. Aza congolais, asali mabe, punition, c'est comme ça mpo alapa, mpo yaya kolapa, mpo moni bavie baprison nazosa bino, eza bavia ba 15 mbuma madesu. Mpo ndenge aza wana, eza kaka punition bapesi ye mpo mbala nsima alapi. Ndenge aza na lapi deja, ndenge aza wana alapi, bomoni mino bapardon, alapi, parce que kuna eza esika bakendaka te. Bulu wana ngenga kuna, ye azozonga na délire. Nazofinga, azofinga, mais oui, ya kofinga no ata nani komona ezalaka nani, finga no ata Vie de Loin, finga Vie de Loin, mais yeba mambo, finga Vie de Loin, yaka finga Fally. Afali yo mpe kuna na bambongo na yo kuna, Fally yo mpe mwasi no Nana Ketchup boye, bino nde boye. Oui, tokocomprendre. Ah, ofinga motu, ofinga motu oyebi te, ozofinga artiste ya mboka yango. Mama Paradis asilikaki na kitaki na ya koloba. Sikoyo baoyo boza d'accord te, c'est moi qui décide, c'est moi qui dirige, c'est Chantal Bola. Nazalaka nini na lipasa, nazalaka nini na photocopie? Eh, nga naza kaka nga reine Kiekwa Congo, statue ya Congo. Nga naza Kieko. Soki Kieko moko alobaka, ayaka kopesa bamessage, surtout nalingaka te na baartiste nanga musicien. Yo bomoni Mama Paradis kiti su lelo mpo na Fally Ipupa Dicap la Merveille, musicien azopesa lokumu mboka, mpo baza ebele bapesaka lokumu mboka. Mais bino tema pepe congolais, boza lokola bandoki. Bino boza bandoki, ma bino boza bandoki. Bino bomonaka te bajournaliste meme ya bafrançais, meme ya baÉtats-Unis, ya bamboka kaka ya baEurope, bomonaka te soki azocritique musicien, mais azocritique na stratégie moko boye, ozomona neti azoloba mais azofinga même temps. Mais oyo ya bino te, oyo ya bino bopola deja motu neti nyama kor ameli na ye zododo na ye ebele. Ale na ntongo azosimba mpe motala, soki ezalaki teinture atiaki na motu nyama kor, ezalaki soki rouge, soki couleur nini, tala teinture ndenge ezebi, ekomi marron na minute ya mokie, na basinga makayabu na maboko. Siko nani aza na temba meka lisusu? Po esprit na ngai eza deja de na Congo kuna. Oyo aza na temba ndenge bakangi ye lisusu akoti. Oui, surtout bino bato ya bafaux profil, soki nayebaka bino mesi bakanga kanga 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 bino nyonso. Bo bozomérite mo bato boza na bafaux profil na bapoto awa, bomérite bozala na bakisasa kuna, bakisasa comme ça bakangaka bino, bokotaka baboloko, boleli boleli oleli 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 oleli. Mpo nyama koko ndenge aza na ndimi te, akoke toilette, akoke toilette na biloko nini oyo azolia na prison wana? Donc akomi, donc akomi, babengaka akomi, donc nakoloba neti nini? Donc akomi constipation ya libela ya libela, mpo mbuma lideso wana ya kolia, kokendela yango wapi? Pepese mayele pour prochaine fois azwa mayele. Bonsoir à toi, bonsoir à toi papa na nga Richard Bola. Tokomi deya 17 heures. Richard Bola, bonsoir na yo mon papa. Donc esengi respect fo ekota. Ntango natali su video ya Manike, alobi moto adotinda finga eza Chris Nzora. Bakanga mpe Chris Nzora. Eh, bata bofatu bokangisi mpe kota boloko, ye mpe kota boloko. Boye komi makambo koyo mika bongo fingele. Buluwo angenga. Eh, ofingi buluwo angenga. Mais bino bato boza na poto bosepelaka na bapoto awa po buluwo na angenga eza te. Eh, mboka loi, mboka mundele. Eh, benjile esalaka nango eloko te na poto awa. Surtout ya bakombo balukuta. Eh! Atoki porter plainte. Babenga bino na commissariat. Bayebi bakende makambo na bino kuna. Nyama koko ozalaki no kuluna. Nayebi te falo okata ata motu lokolo kuna na kikuluna ozalaki falo okata ata lichete yo omemeli yango sikoyo ya rando ya media ya kofinga Fally Ipupa likapu la merveille e mama paradis ya koloba ale bampuku na bangungi na bampese bakomokoma na se bakomokomante bamosala mais boza malade esopaka bino hein nga nabengaka nana ketchup na telefone ayambi bino ayambaka bino ayebi boyeba eh, ya nanga bafana eh, soka bango te ma paradis te la reine ngeso eh! tala mwasi azodégage choco frappa soki otali mobali na ye mpe azodégage choco frappa otali couple bi wi o couple bastar sikoyo na couple bastar bongo bakende kozwa perike bakende kopesa mwasi ya star me oza na bafourmi na motu eh, yo mpe okompranaka te vie yo olukela nga baproblème mwana mwasi oyo mpo nga nalingaka te na bikelamu na nga basimbaka basimbaka bikelamu na ngai ngai nalingaka te mpo nga nayaka kasi namoni likambo moko eza mabe alema paradis aye naye koloba likambo eza mabe ngai nayaka na makambo pampamba te namela na coca un peu de coca s'il vous plaît chimene kela ya bakialose la reine ngeso ma paradis bino nde bongo sala mokili na yo sala publiki na yo hey, eh, chantal bola te mpo nga nasala mokili na nga nasala publiki na nga papa na nga richard bola irene bopeti eh, ya magalilo mama babi ale bola joyeux anniversaire na nga nasolaka masolo ya baartiste ya mboka eh, yo toyaki na dossier lelo ya fali ipupa dikape la merveille motema nana ketchup bafana oyo nazomona mje la bouche nga tie na page oyo chantal bola azoluka rando na nana ketchup oh. oya na nga mwasi nazalaka ne tout le temps en temps mwasi ya boss hmm? mwasi artiste ya musicien kelamu na nga su fali ipupa dikape la merveille botula asa na nzela na bino bokasi na nzela na bino bolekaka fali akoleka na nzela nzela na bino bafi botula o bino botula ata boza na baroles boza sire nga bayokaka ngai ma paradis eh, gilan lokwa kami tenga na otika bino bon nabanda soki okolamba ya rolo samedi te eh, na ndenge ya ntongo soki na ndenge ya pokwa nakenda lelo nakenda nakenda pondu lelo nana bapondu lelo nakotumba te mais lelo fana kalingela papa nakokalingele lelo papa nakendeki kobukele deja nakendeki kolukele cerveau ya ngembo boyebi ngembo boyebi ndeke o ngembo eh, ngembo nakelukela papa cerveau ya ngembo mpo na saisonne yango bien donc nde eza na kalingela papa se, donc cerveau ya ngembo na pondu ere oyo na fufu ere na ye biso biso bato bala biso tokenda na sanje etali dame te mpo ya bango bato babuka na makolo mpo bafingaka bato non donc nyama corps eza punition bapesi yo wana bakoboma yo te okolimwa mpe te t'inquiète pas okolimwa to ndenge lumumba limwa batiaki na sidi lumumba ata mikuwa tomonaki te okolimwa te okobima mobimba mais ozwa mayele oui fozala na punition kongo soki fo mokende bongo ofingi punition alobi batie yo kuna ale ofingi yo soki oza mwana kuluna tozofinga bato ale angenga yo ofingaki benjira ndeni ya makasi bo yo ofingaki baartiste congolais buluwo bino botie kuna prison makala faya kende ata buluwo buluwo kuna mpo na buluwo na place abeta 2 ans na buluwo akobeta kaka 6 mois eh, akomi mamo traumatise mpo mona akoma traumatise mpo ndenge aza mpo akobosana biloko ya kolia akobosana pondu akobosana ngombe akobosana soso akobosana ndunda akokobosana matembele akokobosana biloko nyonso omoni yango bapomme de terre eh, po kuna na prison makala kuna eza masolo ya madesu kuna babetaka masolo kaka ya madesu kuna na prison makala masolo lelo nde na baprison poto ezalaka awa e moko bamemeli bino yango pomme de terre na viande na haricot vert e moko lelo bolieli na mosusu mwa mosusu mwa ravioli. Eh, awa na baprison na biso ya bapoto mais ya kisasa te kuna eza donc les 7 jours de la semaine donc ya biloko eloko eloko ya ngiama donc les 7 jours de la semaine yebaka lundi ti dimanche madezulu na madezulu madezulu na madezulu madezulu na madezulu mpo kuna badiare eboya eboya baprisonnier mpo tellement basala diare trop likolo madesu mpo baliaka kaka yango donc ya yoyo yango yo koma neti traitement sikoyo batyona esika bongo yango fokenda ata mwa ngenga mpo omoni nyama ko akobosana biloko bandeko na nga sikoyo motu deja abimi abosani na ye fufu ya pembe mpo kuna bayambaka fufu ya pembe te kuna mai ya mwindu ko na basala na bakoni donc na bakoni nyonso okota na banzete. Donc traumatisme eza ebele na prison na ndenge na ndenge. Bozia no nazoya eh? Nazoya, namoni eti eh, petit prince azobenga nga bouger. J'arrive, hein? J'arrive toa 5 minutes mpo tokata video te, tozosolola. À tout de suite. Oui, mon bébé. Eh, wana ezalaki petit prince Chimene kele ya bakialos. Petit prince attaché nga mpo okobosana ondunda taka na matembele moto ebotaka nango ata bolamwi na ntongo bobwaki bagraine te, bomona matembele eboti eboti bo ezangaka matembele ebota likolo bakanape na kati ya bandako ya bato mpo matembele ebotaka kuna. Soki okobosana matembele, obosani ndunda, obosani pondu, obosani épinard, viande kutu bosana mpo moni bazala na baprisonnier sasa akobeta 6 ans, ayeba ata lipeka soso ndenge ezalaka te, ata kutu bonane. Sikoyo nyama corps akokoma, bato bakomaka traumatisé na prison Makala na sens nini? Mpo aliaka bozala na chauffeur bebe nanga milike bozela no 2 minutes. Akosenga nani pilipili kuna? Pilipili ezalaka te kuna. Okosenga nani? Traumatisé, abimi donc abosana biloko. Donc mokolo akobima, michopo wana se ekangami, emesanaka na madezulu mpo michopo ekokangama ezingami. Ster Angelos, Chime na bakialos, coach Benge Mafumbe. Donc libumu omona eh, michopo eh, eh, donc michopo emesana oka na madezulu na madesu. Sikoyo laka obima libanda o oh, ameki ye matembele o ameki épinard, yo bomonaka moto asali AVC, aleki pulupulu, ekomi typhoïde te parce que libumu ekangami. Po kuna kuna na prison Makala, bandeko baliaka kaka madesu kuna, eza kaka madesu kuna, basala abonnement kuna, eza abonnement madesu. Omoni biso tozalaka abonnement bacoupon awa. Nandosala milike dile dile pour bébé. Eh, nayebisa bino, prince amemanga likolo. Eh, amemaka na aposa mama na ye kaka moko Nzambe apesa ya mobali ye neli munduka motema keveka mozuna. Eh, ye neli nazobeta masolo ndenge ezalaka, naosala émission na nga mpo ya neli nakoti na paradis, baangelos banani tokoti totali. Ah, mais ndenge nini bango boye, ndenge ndi comme nga na ma paradis mpo nga bayokaka nga. Eh, Chantal Bola, tozaka na masolo toujours ya nyamakor ndenge bomona nyamakor akoma traumatisé. Maneke ku chance chance ye akendaka ata prison Makala te mpo maneke ya une semaine na prison na biso azia didi, alingaka zia didi ya mabe, ezalaki trop danger danger ngemema mpe na danger public. Yango omona moto akomi traumatisé mpo pomme de terre lere kobima amoni donc aloboya même so abimi libanda oliaka madesu mpo kuna bazwa abonnement ba madesu na prison kuna. Kuna eza bisika bakendaka te. Sikoyo yo sikoyo osalaka no makambo no na internet, bato no batindelako bambongo na yo tusala. Ale yo ozofinga, oleka ofinga artiste neti Fally Ipupa Dicap la Merveille, azomérite yango, bakoboma na bango ye te mpo tozomona bacommentaire o eh, esopi Fally, Fally fale pasala bongo, ezosopa ye te. Fally aza na tante akende kotinda nyama kor bakanga ye biro ya Fally neti biso bamama badisciple ya Chantal Bola boye, baangeli bakebwa mpo ya mokili nanga mpo benjire koolekaka te. Yango moni bazwaki ye bake bapesa punition apesi kuna mpo na prison azosala, azotravaille, azonika kuna batineli kuna ya bato basumbaka kuna, kuna toilette ezalaka te. Eh, punition ezalaka bongo. Bakobome te. Soki nde adoki na ye nde traumatisme ya madesu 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 ekoti na libumu, ah, wana ekomi makambo mosusu. Yo na yokosa bino bato bokoma n'importe quoi. Oyo bozoloba mpo na komba Chantal Bola. Ngai eh bokasi napesa bino numero na na ketchup nakopesa bino ta ye aza bafana eh wana ndeko na ngai ya makila bokasi napesa bino numero na ye me bokomoni kutu wapi ya mwasa star bokutani wapi fozalaka ya neli munduka motema keveka muzuna eh mpo monana na ketchup fozalaka irene bopeti motema ya fegola merveille eh mpo monana na ketchup fozalaka mishi samuzu lilkin eh mpo monana na ketchup fozalaka chimie na bakialos jdt mama moluba mpo ozalaka ester angelos eh mpo mama paradis azalaka na bafali mpo padicap la merveille mpo abala nde na famille na biso so boyebaka te toza famille boza bandoki boyebi ye bomonaka ye boyebi biloko nini alingaka kolia bie bafuye nini ana ketchup aliaka boyebi botikaka bilobaloba ya moko. C'est moi qui décide, c'est moi qui dirige, c'est moi qui commande. Nga so na ye napesi loi, moto akolongola loi na nga za te. Po moto akoloba aloba te, oyo likambo Chantal Bola boya, nga baboyelaka nga te. Eh, po nga so boyeli nga tolongoli na paradis. C'est comme ça. Eza te ko boyi ngo sala mokili te, mokili akosala ezalaka su te, nga si nasala mokili. Ah ouais, nga sina oh soko boyi sala mokili na yo te, nga sina sala mokili. Eh Chantal Bola, yo na tya ba bikelamu na neti ba Fally Ipupa, ba Koffi Olomide, ba Werrason, ba Jésus de Nuance, na tya ba Fabrigas donc ngai eh, mokili ya ma paradis, c'est moi qui dirige, c'est moi qui commande. Yo na silika so na moni mutu moko yo kofinga artiste congolais, yo na telemaka na silikaka. Po ba bikelamu na nga bakosimba bango te, bapesaka lokumu ya mboka. Eh, babetaka ba musique po sa ba musique na bango na ba feti pe tokobinaka pe te, tokokendaka pe feti te. Yo mona feti sa musique, si bomona feti moko sa musique. Ah, loba fo zaka feti ya bababa. Eh, feti ya bababa na ye moko DJ baba. Na bato basali anniversaire baba. Na bato baza na kati baba po baba ngo sikoyo bazala su bayokaka pe te, souri bayokaka pe te. Donc baba même temps azoyoka te. Eh, wana sikoyo to comprendre feti wana ekoleka. Si omona feti sans musique na mokili, si bomona ngo. Eh, mais so musique eza te feti pe eza te, bolia ba brochette na bino bakwanga na bino. Otetelaki ye mafumbe. Ya yango Chantal Bola ya ko défendre ba musicien na ye. Bikelamu na ngai na sala na kati ya paradis. Ba miyebi pe baza ba bikelamu na ngai. Bino bokoboyisa nga na ba bikelamu na nga. Ah non. C'est moi qui décide, c'est moi qui dirige. Chantal Bola ngeso ekioka Congo. Bokolongola nga na place oyo nazalaka te, pe na kichwa bokonzi na olongwaka te, naza kaka. Ah ben oui. Nga nayebi, nayebi eloko nini na ketchup aliaka lundi, oyo aliaka mardi, bino boyebi yango. Irène Bopecha yebi, Mich Samuza yebi. Bino boyebi. Ye neli munduka motema keveka muzuna. Baboya basambwa JDT muluba. Bino boyebi te. Oh, bayibi, bayibi periki moko boye, babeti mutu na boîte, bayibi periki po bakipesa na na ketchup. Po ni olukela nga makambo, po ni olukela nga ba problème, po nous na ba manquement na bikelamu na nga. Po yebaka bikelamu na nde bazana ezala wera. Soko toucher wera, oh oki toucher mapata, yebaka na koya po baza bikelamu na nga, ba disciple na nga. Periki nini yo oza nango wana soki ekota basili wana okopesa kuna bakende kopesa na na ketchup. Bokalikilaka makambo emo bolobaka na ba video. Emo bokalikila soki ozofinga mutu, ozokalikile mutu. Botumbolaka nga te esika nga navandi. Eh, nga navandi na paradis likolo batumbolaka nga te. Soute na bikelamu na nga. Oyo nazalaka fragile. Fally Ipupa, Jésus de nuance. Bato bazopesa lokumu ya mboka. Mais nakoyela bino ba mission koya ba musique. Bo bo comprendre musique c'est sila na Congo. Bo comprendre te. So ba baza kaka tozo kosala couverture kaka, couverture. Boyebaka te. Oya kofingela nga artiste na nga Fally kaka boye kaka. Po bino matie na paradis na paradis babisi nga te. Faut zonga so na mokili se osala suite émission. Yo nazongaki kaka boye kana sans etali dame. Po na biso bato babuka na makolo. Allez, vandelesi kaka na sans eta manga mo sikoyo ba nzete ezoko ekomi nango déjà orange coach ibenge mafumbe hein JDT mamulu ba chimie na ba kialos. E bono fingolo carte mérité no 15 mbuma madesu po so odolo sa net une semaine hein. Donc comme okotaki ezalaki déjà 15 ekokwita okokoma na 12 12 mbuma. Po kuna ezaka madesu. Bana membre bana kini kuna na prison ezaka kaka madezul. Kuna echangeaka te. Soki oyo ba changer bango madesu bakokeka na mbwengi. Madesu kaka. Mwebi mbwengi. Ubwengi madeso wana mike bakokende nango kaka so bazongisi madeso ya mike baye na oyo ya minene bake na oyo babenga yango madeso ya basoda boyebi wana ezalaka maro eza kwa kanzaka basoda madeso yango elembaka fo tiango bicarbonade hey, madeso wana esalaka 4 heures du temps na moto oyo balesaka bango kuna voilà nga na kati na nga video nga naye koloba mpona ekelamu na nga fali ipupa dikapo la merveille motema ya nana ketchup bafana eh. nde na minute nga nasona bino irene bopeti bazolia na bango glace na nana ketchup ele mpo na osisa na bengi na bino rejoindre bino boza wapi mama paradis na matika na ndenge na mataka na ndenge ya ndeke na kei da botumbolaka nga te so bovandi botumbolaka nga te botumbolaka nga te s'il vous plaît et s'il te plaît surtout bafona fwantu bafanatike wa lokuta bokomaka bafo bacommentaire na na se boza maladi bino bokozalaka kaka bongo yo nayebisaki nana ketchup bafana fali ipupa e eh? ndeko na nga mongo yaya mwasi fali ipupa eh? aza mobali no na kati ya ndako soki akomi na ndako wi na repete yango lisusu aza bokilo na biso bofrère na biso nde tozali na ndako na bana nde tozalaka na bana na ndako we biso ozalaka bongo Eh, dikapo mwana aza na ye kuna tie bakiti me libre eh, koto biso na na ketchup biso kaka world na world eswaka bino te eswi bango ah, te bolela te pardon bolela te bolela te eh, faut ozalaka star mpo ozala pembeni na bastar c'est comme ça yango mama makila te eh. D'accord problème te donc ngai natiki bino yo na yoko banana ketchup dicap la merveille aza mobali no na kati ya ndako lere abimaka aza ya te question na bi mobali na biso ke tozwa ye bolingo na biso tolinga ye te aza public donc akomi public mpo aza star mpo bato mosusu bazalaka aluka mona fali pupa naomona fali wapi na fali barevaka amona fali wapi natalaka foto fali Eh, na ndako na ye atondisa tala bafoto afali na ndako ata ya bana ne ezalaka te eh, c'est ça les fanatiques oyo balingaka fali makasi koleka kuna bato bazalaka pembe na fali yo mama paradis akoloba bongo naye koloba te mpo bozwa mobala batanda na ketchup mpo bokokutana mpe na nzela moko na ye te bokokutana na bango wapi bango baza bastar bino boza no bastar te soki bokokutanaka wapi yango naye koloba bongo ngai na kati video ok na na yo nayeki gilan loko soki ozali ekoti eh, ya na nga mobali gilan loko magali lo mama joyeux anniversaire encore baoyo yanga napesa mbote chimene ya bakialos ya madarone jdt mamumuluba baboyaki basambwaki coach benge mafumbe ndenge ezalaka ya yoyo yang yu eh, babi banda tobandeka na ntongo biso tochanzaka ka forme eh, forme nde nzoto eningana te me forme eningana ngai atiki napesa mobali na nga mbote papa abino eh, masa na ngai nabenda papa biso natali clarisse bibinda na farma na barbe eh, nora digital eh, baboyi basambo esi basambwaki eh, chéri na nga roi napesi yo mbote soki oza bicho gang eh, motema mama paradis esika mama paradis alalaka esora bango te chimene ya bakialose au revoir yaneli munduka motema keveka muzuna babi des ade eh? nana ketchup eh, motema dikapo la merveille nga atiki bino au revoir nga la ma paradis eh, yo sala mokili na yo o oh, chantal bolangeso nga so na ye nalobi fali ayoki nana ketchup ayoki bikela motu ayoki eh! Musicien lokumu apesaka biso lokumu na mboka bino botala bandoki botika botika baartiste congolais tranquille ok nga na kati video au revoir de gros bisous epa na mona na ketchup bafana hein ndenge eza nazo rejoindre bino na irene tolia glace eswaka bango te eh bino nde bongo na ma paradis te hein eh nana ketchup la aza na ndako aza ya yo la abimi libanda na sens wana aza ya bato nyonso eh ya bacamerounais ya bantiye ya mindele ya banani eh po mwasi mosusu nde aza nazo reve kaka kanga ta photo na fali azo reve po aza star na ye eh dikapo la merveille mobutu oui aza artiste na nga aza mosala oyo aza mosala chantal bona mama paradis nga na chroniqueuse te na mpe chronifiante te naza mpe journaliste te naza mpe oyo mopanzi sango te naza mama paradis naza chantal bola la reine Ngeso ekeko ya Congo, la reine des villages Ngeso. Au revoir de gros bisous na bino na tiki bino. Sali. Dans lobby toza sur émission pour des amis de Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.